Nzembo oyo ya mama kulutu nazwaki yango le 21 février 2014 na 1h40 minutes. Eza boni boni nzembo yango, maloba nini eza na kati? Ebandelaki liboso namonaki papa Simon Kimbangu. Papa Simon Kimbangu r abimi après bapapa misato. Bapapa misato balobi, me maloba wana nakangaki yango te. Après papa Simon Kimbangu Kiangani aye kobima, nga natuni: "Oh, moto ya liboso namoni alobi, me nayoki te. Namoni su bapapa misato baye, me bato yango nazoyeba te balobi nini." Mbala moko papa Simon Kimbangu Kiangani ayebisi ngai: "Boya kotikela ngai eloko wana oyo bomemelaka nga na kipoi." Oh, natuni: "Nini?" "Boya kotikela ngai eloko oyo bomemelaki ngai na chipoi na 21." Eloko wana ngai nayebi yango te. O ngai nayebisi yo, boya kotikela ngai eloko wana oyo bomemelaka ngai na 21. Mbala moko pa alimwa. Après naye komona mama oyo akufi, mama Ntsalulu, abandi koyemba. Ayembi, ayembi, nabandi okipe kutu te. Ti ngai nalobi kutu: "Oh, me mama oyo akufi ayeluka nini? Aye oyesala nini epa na ngai?" Ayembi, ayembi, nabeti kara. Namoni susu papa Simo Kimbangu aye: "Yo ozoyoka te?" Mbala moko nalamuki, nafandi, nafandi. Alemba moko nazoyoka no mutu azoyemba: "Bana bopesi ngai mbeka, bana bopesi ngai mbeka, ngai najali mwasi ya libala, bomema ngai na Nkamba. Bana bopesi ngai mbeka, bana bopesi ngai mbeka, ngai najali mwasi ya libala, bomema ngai na Nkamba. E bana bosimbi libabe, ngai Nsalulu. Bana bopesi ngai mbeka, bana bopesi ngai mbeka, ngai najali mwasi ya libala, bomema ngai na Nkamba. E bana bozwi libabe, botikali bana bokotelengana, botikali bana bokotelengana, botikali bana bokotelengana. Kimpa Vita tumba makina kombwa Kimbangu fula mwana, Kimpa Vita tumba makina kombwa Kimbangu fula mwana. Botikali bana bokotelengana, botikali bana bokotelengana. Miso mabino banso bana botala kuna na sanza, miso mabino banso bana botala kuna na sanza. Ye wana amemi mwana na koni, ye wana amemi mwana na koni, koni wana ekei lifelo, koni wana yango bokotumbamela. Pasi na bino, mawa, pasi na bino, bolozi, mawa, bino bokozanga kimia. Pasi na bino, bolozi, mawa, bino bokozanga kimia. Botikali bana bokotelengana, botikali bana bokotelengana." Ere asilisi, akei. Ere akendeki. Ah, ah. Siko ngai nabondi oyemba nzembo, nazoyemba nzembo, natiki na ngango, mais nazosentir zwa zwa. Ah, nazwa susu, croyais que nazwa, mais après nazwi bic, nakomi yango na papier. Nafandi susu, bapapa misato, papa dia papa Kisolokele ayepesanga voix base: "Mwasi adiangenda dialungana, bango bafandi na Nkamba. Mwasi na ngai Kisolokele bolingi akende bowumbu ba, nasimbi fimbo libende. Mwasi adiangenda dialungana, bango bafandi na Nkamba. Mwasi na ngai Kisolokele bolingi akende bowumbu." Bana nasimbi fimbo ya libende. Ere akei eh, eh, oyo namoni vraiment eza ya solo, nakomi su base yango. Après namoni susu papa Simo Kimbangu Kiangani, boya kotikela ngai eloko oyo bomemelaki ngai na Chipoi. Ah, eloko oyo bamemelaka yo na Chipoi, eloko nini wana? Après en tout cas na bando kipe yango te, mais na tongo tongo nalamuki ti na babutu, na tongo tongo nalamuki na kipa pete, mais nze e nakoluka nzembo mosusu nayemba, nzembo wana ezoya kaka. Tokomaka na ba presque ba 17 heures, 19 heures, nayebenga jeune fille moko boye na ya jeteki Njili 3 na quartier 3. Nabengi, ah, ere oyo moyen na ya eza te. Nalali, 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 ah, motema soki ezosimba te, nzembo yango kaka ezoya kaka. Après nalamuki na ntongo, nabengi papa dirige, ah, mokolo eza bongo oya, nabeti kutu kara lobi nango. Nalali, namoni trois pigeons, mais trois pigeons wana ezali komi tchaku, bango misato balobi. Après bazoyemba, ngai nayebisi bango, oh, mais bino boza bandeke, maloba oyo bino bozoloba ngai nazoyoka te, bozoloba nini? Bayembi, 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 ere basilisi, nayeyoka kaka même nzembo oyo tozoyemba ya ngai nsalulu. Ere basilisi, boya kotikela biso eloko wana oyo bomemelaka biso na 20 na Chipoi. Ah, eloko wana boya kotikela biso. Natala boye, bandeke wana misato bakiti na se, bakomi bato. Oh, mais bato nayebi bango, namoni papa Mfuma Mbaza na suka, papa Dangienda na katikati, papa Kisolokele na suka, azoyembaka mwasi adangenda dalungana, bango bafandi na nkamba, mwasi na ngai Kisolokele bolingi akende bowumbu, nasimbi fimbo ya libende. Ah. Oh. En tout cas esalaki nga kobanga. Mbala moko bakomokende, babandi koyemba nzembo yango lelo na 5 heures du matin ti 6 heures 30, nabandaki kolandela nzembo yango. Yango epesi ngai courage lelo naya kotika nzembo yango. Merci mingi papa, bacommentaire ya kosala ezali te. La vérité, écoutez Kalabele, la vérité. Le mensonge restera toujours le mensonge. Tozali kokende, qui vivra verra.